Shalom baningami Zambia pambola bino esengo mingi ya kozala na plateau oyo na pamboli papa apo ipan oyo asaeli biso sika ya kitoko donc Zambia pambola ye tozaki na posa kozala na bisika ya malamu boye pona ko pesa sango malamu ya Yesu Kristo na yebike bisika nyuso boza kolanda wa bino prophétesse mama Malela Lonti obomisana ko benga mama 100 jours eza vraiment sengo zimwa tango pe mwangonga tozaki mingi libanda ya mboka kasi Nzambe asali ke tozonga tozala awa pete tosilisa na bino ane elongo baningami nalobaka suka mbula ezaka na makambo ebele lokola biso batinda mina nkolo tozala na pona kolamusa bino bikela muna Nzambe na yebike mikolo mutuna mutazo kanisa akolata nini akomela nini bana baolata nini bata le 25 epai bakota le 1er janvier 2022 eza malamu na nyonso me ya motuya eza kobongisa lobi na yo toyebite lobi nini o diable azo kanisa pona ko détruire libota na yo mungu nazo banza nini pona kokoisa mabe na kati ya bomo ina nazo senga bino lokola motinda mina nkolo ke tolamwisa losambo na bandaku na biso ndenge Yesu aza koloba na livre ya Marc chapitre 14 verset 38 alobi to veiller to prier baningami po okwe na kati ya komekama te ezalaki ye longo na ba disciple na ye Yesu amatingo mbake kosambela me bango batikali bazolala pongi me tango bazongi akuti bakolala ekomaki na tango esengela ibaya kokanga mwana moto otolobaka tango mabe o zolota bandota mabe ozokanisa lobi na mona normal na sentir mabe ngonga na moto alala pongi te otali na musala banguna epai yo moko na ndako maladi koti mbongo soko zwi evandaka te bato baza koyina yo mabe ya ndenge na ndenge yo moko ozomona ke déjà na kati ya danger moko mozola la pongi yango mona ki Yesu alobi na bayokoli bola mokabo senzela esengela ki batelema ba veiller ba prier baninga milo sambo otolo ba mikolo ke lo sambo ezofuta lo sambo eza eyano ekopusa biso pembeni ya tata donc mutu azokota na lo sambo azobongisa nzela na ya lobi yango nde kosala ke Nzambe ayeba kotala na gauche na droite pona kokengela bomo inayo ndenge livre ya 1 Jean chapitre 5 na verset 12 eza kolobake oyo azana mwana azana bomo kasi oyo azangi mwana azamo kufi toyebi mwana ezali nani eza Yesu Kristo ya Nazareth c'est que bato bazana Jésus Christ kati na bango baza déjà na vie mais mutu azangi Yesu asi akufa kala même kokumba mutuka okolia komela okolata moza déjà ebembe yango na maona bato basambela kate mesengo na mutu ayebi Nzambe po Nzambe aza ko vivre kati na yo et toza déjà na bomo ya seko tango toza na Nzambe kati na biso et toza na protection tango toza na Nzambe kati na biso et akoyeba ko épargner biso na ba danger au diable aza ko bongisa na yebi ke suka mbula mutu nyonso abosa na ka prière bato bazela ka le 31 décembre comme ça tokene ko sambela mais na koyebi so formilengela avant pour monde abuto bandaki déjà ba calcul nango avant pour na ko détruire bomo ya bana bato parce que on ko tia ba mitambo na bango na banzela peut-être na famille na yo parce que ba calcula ki déjà pas na balibi il faut mi balé kuna balala soko talo mona ki maladie ekoti ozaki mbongo ebele ke kala kwa mupepe yo moko komi ko kanisa makambo komi ebele diable azo calculer nde biso tolobi boye on est tous là le 31 décembre tozo banda déjà mercredi le 29 mercredi déjà oyo le 29 décembre tokoza déjà na présence ya Nzambe à partir à 15h na bundi 88 na bandal bisengo esika église Jésus répond ses amis bisika boyebi ke Nzambe mama Malela asala kakuna Nzambe oya kota kama makambo batu azala kakuna ya on a senga mbela na bande koni soba kolanda ke oui toza toujours na bandal tolongwate mais to changer adresse to comme na bundi 88 donc mercredi déjà au le 29 décembre 2021 to kozala wana mabonongo na seko bonde la Nzambe à partir à 15h o bokolanda na internet baningami na kopesa pe nzela boko ko s'abonner pe na page na biso ya Jésus réponse et ça na combo ya Jésus réponse officiel donc au s'abonner au landi biso na prière en ligne surtout ici à partir de 15h 19h et to kokota vraiment en ligne pour na kobondela pour na bandeko bazali banda bakozomoya ko na Kinshasa te au s'abonner na page na biso Jésus réponse officiel to koza na prière même mercredi wana à partir de 19h mais baiboza na Kinshasa to ko na bundi 88 na bandal bisengo na Retibango tokuta na poto la musa Yesu
baninga mito kanisela nzambe bolamu na ye que abombi na janvier qui a commis sur décembre aza capable o ya koki pona ko solution na 2022 nana zo benga ngwe balé moko to ne ko traverser balé nana ko katisa yo ngambu otika 2021 ok na ngambu ya 2022 ezaka nzambe mais nzambe wana okolengela ndenge ni po aza na ngambu na yo le 29 mercredi au déjà tozo zela yo na bundi 88 to bondela elongo to beta mabolongo nzambe abomba ona libota na yo et deuxième jour ezali jeudi le 30 et troisième jour to koimba moko le 31 décembre na ebike ndeka ezo le kabave kozala te mito chika na moi c'est la moi mutu nyonso akoya wana ozana kashine na yo toche bakiti na biso toche moi distance peut permettre peuple nzambe to sambela mais biso to kozala kaka na moi to bandi 12h vendredi déjà yango le 31 décembre to bandi na 12h ti 19h tozo luka elongi ya nzambe pourtant ozo kota mbala moko na ngolu po bato ba na 3 jours to yebi ke ngolu nzambe ko mema biso na 2022 le 1er janvier 2022 ngolu ya nzambe le sambe futaka le sambo ya nolaka toyiko bakitolo binini oye lekeli yo moto lekeli nzambe te haleluya na ebi kozana mambo ebele mais tika ne biso ki mambo zo peser na nzambe te alobi na Matthieu 11:28 boye pai na ngai bino nyonso bolembi na mikumba ngana kopesa bino bopemi ma sœur mon frère nazo sa famille bozo talanga ndeko mo talobi makambo lekinge ebele na ebi kozana bangule ebele bato basi babandi ko sentir chaleur babi muto akomata muto alinga leka biso sko bazo beta ba calcul tika yeso akota likambo oyo lekeli yo elekeli nzambe te tika bango basala makita me bakosutuka nzambe oyo koluka ako changer makambo ya na bengi sio na 3 jours tozela kaka vendredi te tokende le 31 te mais yo banda ko ya déjà le 29 oyo beti mabolongo ponde na lo babona mo de promotion na yo na mona mariage o luka bambula na bambula nazo mona guérison malade o minga nga balembana et nazo mona ndenza ma fongola voyage o azo longolo soni ke banda ko sala examen de temps à diplôme te tout royo baseka ka ba no bitula tout royo et a tout na yo moninga mito nto kuta na nzambe nzambo akoyokisa banguna na soni ngana zolo bakalingi ko panza sikoyo bakalikili ya banguna bato bavandeli mwa kalikili mo photo sale boy photo komise boy bako mona makambo ndenge nzambe ko changer yango yaka to sambela to la musa yeso akota likambo na yo moninga mina mabolongo likambo ngana ko betela setende ba bana lingala ezake toza na présence ya nzambe avant le 31 to bandi mercredi le 29 to kutani to sambel même oza na njili même oza vanda na kintuka même oza soki na maluku même oza wapi na lo ba ke nzambe aza musika te boyebi ka mamba 100 jours bolanda na ba stade ba to même misika ba futi ba billet bazoya bato bazoya ko luka nzambe na kena ba mboka msolo mutaisi mama ngana ya butu na croisade na sika futa tiki atiki mboka musika ya ko luka nzambe na Congo mais yo zaka na maluku olobeza musika waka na kingasani na mona bato babeta makolo mutu auti stade ali mama na longwe oke na masina ngana longwe na ipen na longwe kuna musika na landio makolo ti pona zai na transporte mama na komi mokonzi na komi mozwi akoza kolanda yo na makolo oyebi na komi nani natali mutu ngo akabeli ngambongo elekeli ngai nzambe aza nzambe mama papa ozotala nga tanga nzambe koki même plateau na vandi eza plateau mosali na nzambe papa apo ipane ngana sepela na bina na ko yebse ke nzambe fa kota likambo nayo ona na journaliste mais soki ya mbi mama sanjwa ya mbi ngazo tala kutu mama mususu te alika mama yaka to sambela toke na kwento bondeli nzambe batu musu bana basekele na bango soki nzambe alinga matsa mutu amatsa mutu nzambe alinga changer le lenga ako changer pise mutu abongo nzambe akobomba ka ekaka malingi yo boza na secret na yo oyeba ko simba nzambe te na songi ya misapi kanga nzambe moningami tala bana bana nzambe okangama na bango pona kati no loko moko ezali lelo na yo eza lobi na ote nzambe zo bombelo bolamu même soko zo mona déjà ke bitumba moko ezo ya mais soko kangi nzambe bako koisa yote o nzambe kana likolo na yo ekosalima moningami to ana nzambe moko aza makasi to ana nzambe abiko déplacer pe ko remplacer moningami alongoli mabe atie malamu alongoli kufa pesi bomo tikana biso muto olota bandoto esprit de mort ozomona ka osali accident omona ka baloteli yo tomoni okufi boyango est-ce que boyebi ke ko boya likambo po boyi pe elongwe pe na vie na yo ibe lobi nini o eza révélé eza condamné
et comme a condamné tant to condamné on a prière mais ce qu'on le bien encore pamba sans effet et ça na mabondelité et ça les l'autre côté na nazo beng soka na 3 jours na eni siko pona la musayo basala nzambe nyoso ya Congo ba journaliste ba cameraman ba tunyonso mama sanjo a pamboli bino na kombo na Yesu na lingi to pelisa moto alosambo biso nyonso na be ecclesia to pelisa moto kandi na loba eponi lingomba te poni ekolote na yeba ba mizima boyoka message ya mama malela londi ba catholique na bandeko na biso yo balataka ba sac na mona na stade nana yate biso nyonso tondima amen gloire à Dieu tozongela message wana oh Dieu de noir biso stoya na stade to bondela nzambe moko to tombola kombo Jésus Christ gloire à Dieu ya ndo mona esala makasi ke o ayaki maladi ya biki o azaki mobola azui bozu o azaki azanga kimia azui kimia bomoko eza kotonga bomoko ezopesa bato bakende liboso bwana libota me boyo kanate bosa lesika moko me bozo yinana ndeko mo apesinga témoignage mama na mboka musika mopaye muninga nanga meminga musala na ina musala mtabete nga lisolo bapesinga siko musala siko monike mokonza ko moninga nga mimba pesinga mama mbebe ye wana banda ko bundisanga banda minga mindeko yo mto memainga musala oyo moninga mi yangwana boko lia na mutu mekati na yo yebite mutu akobengisa ome bakalikili yaza nango oyebi yango te metika nzamba bongola kama kama so balukelo libulu eza nango liseko azongisa amen so balukelo ba freinage eza la kewa avancer na yo zongisa amen so balingi ke yo kufwa bango ni bakende po eza na batu mususu ato ochelie nini ekozwa eta to kalendeni ekosimba ete nzambe aza na bana naye yana ina ebisa bino baningami sans Jésus nde Bible lobi to abakufi sala lolendo zala mo Kristo sala lolendo zala vrai mo Kristo muto nzambe azo compter na yo yo zo compter na nzambe ya message moko eza mutu ya pona bino batumi bazako Jésus est-ce que Yesu ayebi yo oyebi na bozindo tu ya kotangeka na maloba yango mona ko moni ba finyo na ngongo lali ozoganga Jésus sans effet bazo fino kaka sans effet bazo fino c'est que sans effet nous na nguya te parce que Yesu ayebi yo te azakati na yo te penisa moto alosambo tambo na bosembo nzambe akozala kati na yo avana mboke ya kofinike mo dio ko santike mpepimo mabezo ya tango obika na kombo na Yesu epanzani tokoma na ba dimension na baningami le sambo efutaka le 29 mercredi on azo bengi sona bundi 88 na bandal bisengo to la musa Yesu Yesu alobi na ba disciple bo veiller bo prier message wane touchanga so mona koma na ba dimension ya komata ba 100 jours na bi mais bato bazana Yesu ba otambola boy nde biso to mona na bino boy mais ye moko nzambe azobisa bango ba sambela ba veiller ba prier po baza tenter bongo biso to komona na molimo kaka na boko mona zela biso basali na nzambe okomeka mandenge nini c'est que le sambo za motu ya pona bana nzambe oyebi ko sambela sute okomaka na za makambo ebele oza pressé na za makambo ebele eza pressé na makambo ebele muninga miso ita nzambe za te bongo nzambe pa ozulo ta ndenge ni po asunga yo mutu ayeba kalobite mutu ayeba kalobite mais on a ko biso ko wiko batama na sima kombo nzambe po yebi lobite tolala katolamuki na yebi to mona corona nde beta mokili mobimba ti lelo zo tourner kaka tozo mona ba makambo ebele na yeba ke moko eloko mobe osalima mutu mo ayeba te yana batu musu bakufa ayeba te ka okufa mais biso bana nzambe to anelikia na nzela nzambe na biso puyenda simbi bomo ya simbi kufa abongola kinezekia koko bongola pepo na yo mais pona nzambe akanisa yo il faut zana ba souvenir nzambe akokonte na on eloko nini dim opesa ate action de grâce au sala kututu yo mbongo neza bar eza hotel mbongo neza kaka ba ceux 4e 5e 10e 20e kayo oyeba ina ba kombo nyonso oyeba ina yo mais oyebi mkomo ke likamoko ekozala nazobisa mwasi moko nazobisa mobali moko nayebisa pe libota moko bazotalanga bosambela elongo te po bozala ba problème na kacha ndako baningami bozonga na bomoko message ya mama malela londi yangwana bozonga na bomoko bopelisa moto alosam papa tika na mwasi no mwasi tika na mobali nayo bana boza na baboti bokangama na losam bokomona kotumbwa malibota ebomo emula ye kopesa milabino ata maladi yango ya ndenge ni nzamba osa ngana mona bato bayena ba maladi moko do atambo na bopito nyonso amoni ba docteur nzamba zo lokumpo ba docteur ba mboka na biso ba yebi ebele na zoloba awa banda kotinda bato boke na kawe pa mama 100 jours mutu pa ye na kawana o minga nga balembani to sambeli mutu abiki biyo mo boyebi bozolanda mutu na mutu azana témoignage na misala nzamba sala na mama
o teke tozo beta lisapute mais toyebi biso nyonso mina mona mutu abongo ayeke balembani maladi otuni kama maloba mibale misato oyebisi yamba yesu mutu abiki mbala moko maladi ekei me betaki 10 ans betaki 5 ans mais mutu akangola mbala moko kapo atubeli eloko moko to abongisi eloko moko na nzambe ozomona problème na yo wana ba problème na nzambe banda kobongisa na batu pe zonga liboso na nzambe nyonso ekoma pepele moningami nazo bengisa bino na 3 jours tozelaka le 31 te mais tokende déjà avant le 31 vendredi to bandi mercredi le 29 jeudi le 30 et tosukisi vendredi le 31 adresse ezwami wapi na bundi 88 na bandal bisengo arrêt Chibango ndesika église Jésus réponse ezwami wana tokobanda mercredi le 29 jeudi le 30 à partir à 15h et vendredi le 31 comme baveye ezalité to bandi na 12h kino 19h to lukanzambe toyeba kokabana prière yaka o banda kosilisa ane na yo na losambo na Jésus-Christ pour apesa yo nzela okota 2022 ezala ane ya mapamboli losambo efutaka nayebi ke bande kono bozolanda biso boza ya kopambolama numéro nanga téléphone 82 23 44 233 eza numéro boko komelanga na WhatsApp et pe na koti bino pe na groupe ya Jésus réponse to sambelaka ngonga nyonso toza na midi toza na pokwa tozaka pe na prière na minuit okoza na mboka songo pakala olingi po kota na prière ya Jésus réponse to kokotisa yo na 82 23 44 233 donc numéro na 82 23 44 233 soko komeli mama na WhatsApp otindeli na pe numéro na même oza wapi okota pe na groupe Jésus réponse to sambela kana yo tango nyonso pe na senga kibino na 3 jours auto ke ne kosilisa mbula elongo na Jésus réponse oyo banda mercredi le 29 décembre oyo 2021 jeudi le 30 et vendredi le 31 décembre paningami et okoza la musika moyo ya église na bundi 88 ezate na bandal okoko prier na biso vraiment en ligne na page na biso oyo eza na kombo ya Jésus réponse officielle donc au betika Jésus réponse officielle donc okoza biso na prière en ligne et kozala esengo mingi to s'abonner pe na chaîne na biso YouTube eza na Jésus réponse TV et kozala vraiment malam mingi en tout cas na pamboli bino na lingi to sala prière na bino nyonso bipai oyo bolandi mais message nangeza ke to lamuka to telebisa moto ya losambo bana Kinshasa nyonso bisika nyonso zwami ata osambelaka wapi ngai na pesa message pona bikelamu ya nzambe eponi lingomba te eponi ekolo te donc boyika to sangani kaka ngolu wana nzambe asali kati na ngai ekoki kosalisa bino nyonso ndenge boyebi ke salisaka so to sambele longo lokola mobondeli ya bikolo ya mabota nzambe na maope na bolingo na ye lokwa mikolo na kobenga etata motema malamu donc akitsa bolamu na ye akolongola liwa akolongola maladi akosilisa nyonso diable asa chaki lokola makondi na ye pona ko détruire bomo ina yo yango tolobi o elekeli yo moto elekeli nzambe te ozana ba kilo nini eza ko peser yo nini elembai na bato mokili nini esiliso maelo komi kobela ba tension mikolo to komba ba ko piquer ba crise ezaka ko AVC o moto asali boyo o paralysie nyonso na ngambu ya souci to kobuka engambe souci wana po apesa na réponse te apesa na solution te donc inutile ya kokotsa na kati na yo pour les bato bazana ba problème ebele ya santé et tant to kosanga na 3 jours hein mercredi zaka mercredi o ndezo landanga mercredi o ya le 29 décembre boko landa biso en tout cas boya lombangu vraiment na bundi 88 na bandal bisengo à partir à 15h juste oza déjà wana en ligne aux biso na 19h et kozale sengo mingi na numéro na PC déjà ya 82 23 44 233 au komeli biso na WhatsApp et kozale sengo au kotipe la groupe ya prière Jésus réponse Zambe akoyeba kosaila bino makambo minene to bandi mercredi le 29 jeudi le 30 et vendredi le 31 décembre tosi sakaka anena Yesu mwana nzambe kozanga te bandi na biso ba oya bokumba ba moto boya milimu ya ba accident na suka mbula oyo ebito memindo ki auti na ebale o memi soki tatu ata soki mami wata uchi wapi o memi so muta uti na cimetière asali soka ba accident de to komona boko kwe ya koto boko sa
oyina na moto parquet yango to sambeli na nzambe et ça le côté ce ko pesi na 3 jours au lobité na ke ko sambela na ke ko sambela le 29 le 30 le 29 le 30 le 31 na pesi na nzambe pour na kota 2022 na protection nzambe na kobula kaka ozanga pe eloko kolia te le premier wana na bonne année hein na banzi na komi na suka vraiment ya émission Jésus réponse to kuta na bundi 88 na bandal bisengo arrêti bango référence eza qui marché beaucoup mona pano na biso eza na wabino mobondeli ya bikolo mama malila londi to sambela elongo to bondeli. Seigneur Jésus-Christ merci Nzambe na ba nyonso balandi émission oyo partout balandi yango Nzambe molimo mo santo okanisela mutu nyonso bolamu opesa makoki na ba nyonso bazana Kinshasa po ete ba pusana na église Jésus réponse kolo to bondeli longo mukolo ya mercredi jeudi vendredi le 31 décembre Nzambe pe ba nyonso bazwami libanda ya mboka na biso bakolanda émission oyo papa na prière to kosala ligne bango pe bazwa ngolu et na minute pe nazo tato la lobi kompe bokangola mi kokisa posa ya moko na moko oya simba mina liloba oyo ke esengeli atelemisa o Yesu Kristo na bomo ina ye apelisa moto alo sambo elongo na yo nde changement ezali protection ezali papa sala oyebi moko na moko ndenga tuta mina liloba oyo wapi ya zui par na ye Nzambe bolingo na ye emonisa mepai na bana na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth tolobi merci Seigneur Jésus-Christ amen na pamboli ba cameraman vraiment basungami na émission pour na kobongisa plateau kitoko pe na zongisi pe kaka merci na papa Apo Ipan donc fondation oyo epambolama ezape bisika bino basala Nzambe boya boleka pe parce que ngape na leki na tiki pe lipamboli na ngape na zui pe lipamboli et peuple nyonso balandinga na émission kitoko na yebi ke to pambolami Nzambe na biso azwa lokumu na kolo bake bonne année.